Mbote mbote na balandi nyonso ya mama lamba yanga bino ma pasa bento na mili bino mbisi euti kisasa bwebi kara awa ya masolo ya bio tozala mboto mboto na biso yango ya sika botala ba mama ba mbisi ya minene mboto mboto yeyo mboto yeyo bana mbisi na swa mboto oso alingi asomba mboto walambela papa mwa weekend toza na krokodile na biso oyo mpenza ngando walinga lia ngando ngando oyo ya kotumba donc ngando ya mbisi akokauka yeyo oyo ezali mboto botala ka ndenge na simbi na loboko wa mbisi ezali toa pe na nzombo na biso donc bozangisa te kobenga mama apasa bosala bakoma na bambisi toza na mbisi na biso eyo a mboto yangoyo mboto yangoyo mboto osala nzombo banzombo yango walingi abenga asala komandi na ye asali olingi mpe mongusu mongusu yeyo merci que Dieu vous bénisse.